ezali Ngobila aza pion alingi bato bakufa eyumbi me bakokanga ye vrai ou faux eloko bozomona eza yumbi bazolinga masese beta okomona beta desordre bimi bakokanga bato ebele oyo eza yumbi te Ngobila toza na Willy Bakonga deuxième pion majeur ya Kabila bomoni na Goma na Beni marche ya kosakana te ba étudiant asi bomoni yango te eya fongola na zobeta na bandine kobeta idafesi viva na Beni na Butembo marche ya kosakana te bamobanga na nzela bato baboyi classe ezonga nyonso wana eza bakabale ya deux majeurs fo boyeba bapesi Ngobila mission ya koparalize ville ya Kinshasa mais ezobandela na marché central lelo tilobi bakomona pum mais tokokanga bamande lumbe zala omoni nde toza boye bamosusu basila ya anteni civile banga na limwaka bamosusu balobi batindelinga bato bele na bana basi basediri ngai me baye na bambongo na bango menga na melisi bango masana na okende ina basi biba zala mayele zala ozage nde toza boye toza lisu likolali soki moto aprovoke awo tokolapide tina liboso ya mwasi na ye na mama na ye vrai ou faux nazo répété lelo toza calme mais soki moto aprovoke biso cameraman bofilme tokobete totiki mutaka zala ozage oyo eza yumbi ebandi lokola tosi olobaki 2021 eza année ya sociale mais balobi il faut babare sociale babloke yo nano otongi eloko moko te depuis oya nano osala eloko moko te mais oyo akokanga kaka zandu sikoyo ya bino mosala ebandi kaka na zandu bino bozomona kaka zandu yaya kinya oyo bazolinga basabote mokonzi ya mboka mpo lelo okoyoka bato ebele bakodeplace langage simoni mutu nalobi idps azosala eloko te nyonso wana mpo biso tobunda o mokonzi azosala eloko te balingi bafingisa mokonzi ya mboka me tolobi oyo akoze lelo tokotika ye mutaka kobanga te il faut répondre ngai ça m'engage que moi yo moto ozoloba te me ezobanga soki ozobanga longo akinde ine kaka nalobi boye toza bakombatant averti totumboli mutu te me oyo akoprovoke biso tokotika ye mutaka tina miso mwasi na ye na mwana na ye mpo oyo toza na deux majeurs deux pions oyo balingi basala trouble na Kinshasa eza Argentine Ngobila ezali Willy Bakonga babar ezosala musala kendela mabongo kendela bafulu eleki mais eza Covid-19 vrai ou faux embouteillage eza partout bazokanga te mais Willy Bakonga atalika bana classe UNICEF a déclaré bana classe bazonga classe mais na yoki lobi muyembe ozoloba nini muyembe demande aux étudiants et aux élèves de rester calmes kala mingi te école ya kozonga kala mingi te quand aza na ndako inachevé muyembe aza na ndako inachevé azoluka babimisa mbongo ya covid asisa ndako mbongo azongisa classe muyembe tozomettre en garde Jeannette Kabila boyoki déclaration Jeannette boyoka bino nyonso po bomona ke kabale ezali alobi Jeannette akutani na badepute na bango basololi alobi topesi 48 heures balibere Ngoyi Mulunda
soki balibere Mboimulu ndate toko paralyser nani mboka yo Janet Yosana tosengi bakanga ye oyebi lobi na Kinshasa na bashipe kuba elongi ya mobali omoni idapesi viva omoni na Lubumbashi nakomi bazoloba bayokani ke bakanga biso nyonso me bakokanga bino nyonso bozokota prison boza 420 bo précédé mampingi te bozela vie mampingi azoya idapesi viva vie mampingi akokanga 420 si boyoki batindi Francis Kalombo lobi na télé 50 ye ayeli kaka Mende Lambert azofinga kaka Mende mpona nini alobi biso tolingi chef de l'état alongola bato nyonso ya FCC parce que eza union sacrée élargie idepesi viva bolandanga nano bien tokende malembe nalandi Francis Kalombo alobi ke biso bato ensemble toza besoin balongola bato nyonso bakabiliste ya FCC bacha nani bato babanda na bato ensemble yo nani Francis Kalombo nani alatisaki Kabila bilamba nani asombelaki Kabila bilamba basapaki Francis Kalombo nani atia kuluna na Kinshasa lelo ozoloba ke balongola banani bakabili me biso tolobi boye ye mpe ifalo tozokende malembe union sacrée eza ya le peuple d'abord c'est-à-dire union sacrée ezali biso nyonso boya tosangana vrai ou faux union sacrée eza biso nyonso boya tosangana me ye alobi te biso tokosangana na bakabilisi te me yo uti wa nani Jean-Marie Kazanga tuni nani alakisaki Kabila nani atekaki bamini na Lubumbashi Moïse te Moïse aza vendeur d'uranium nakokoma wana nazokende malembe awa tolobi boye mwana mama mambo maso awa tolobi boye ministre des affaires étrangères et le ministre de la défense ya Rwanda balali 2 jours na Kinshasa ministre des affaires étrangères ya Rwanda na ya défense balali 2 jours awa nayebi bakozonga lelo bakutanaki na chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Moko Antombolo naloba kosala nini nasakola ministre des affaires étrangères azoyebisa Moko Antombolo toye konégocier c'est le fait bitumbesi tokotilisa bitumba te tokokota te na Rwanda mpona nini baye kosenga c'est le fait yoka mpona nini bazosenga c'est le fait Trump avant quitter la Trump atindi 3 avions de chasse oyo Félix Asombi aux États-Unis d'Amérique 3 avions de chasse télécommandés oyo eza na caméra nocturne caméra diurne na caméra à température eza misato awa balobi attaque jusqu'à Rwanda bayoki ndenge no bakimi alors Félix ekobomela bango moto baza bato te. Il y a une différence qui existe entre le nilotique et le bantou. Le bantou ne mange pas les hommes, mais le nilotique mange les hommes. Oui, alors. Tu dépêches, viva. Viva. Le 31 oyo.
Bahati ilikuwa bosali musala kitoko asalaki yango discrètement sikoyo abandi kosala yango visiblement balobi a récupéré 25 chefs regroupement tobetela ye maboko Bahati ilikuwa c'est-à-dire toza bamajorité basi baye lobi alakisaki bango epai ya mokontombolo apesi rapport sikoyo awa bandi kosala le 31 azosilisa tozobimisa premier ministre. Je vous assure, le premier ministre c'est Bahati Lukwebo mokoyoka yango tozokende 2023 eza année ya social tokosimba nzela te tokosimba eloko moko te mais tokosimba social maintenant bango bayoki ke soki bato balie soki ane oyo bato basepeli esili il faut totia bakoka jambe mais bakokoka te okomona il faut tozosenga na intervention ya Félix aya na marché central ayebisa bato batindela biso shikata soki tomoni shikata tomoni bamutombo Sylvain nde tokoyoka idepesi viva peuple ezala prudent lumbe mwete oyekoya policier aza civil bayebi kobeta munduki te policier aza civil il faut tosala réforme ya bapolicier na Congo il faut réforme ya bapolicier vrai ou faux oyo bazoyiba banguba bato te il faut bakota école tozosenga na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo moko Ntombolo changement ya la police policier aza moto oyo azogarde peuple na bien na ye eza te kobotola bato biloko lobi boyoki Jean-Jacques Bemba idepesi viva Jean-Jacques Bemba lekaki Jean-Jacques Bemba ndeko ya Bemba bazalaki na FCC alobi nga naza kabiliso naza mutu ya Kabila me nalingaka Félix makasi po aza mwana mbo me alobi boye Tshisekedi Etienne wa Mulumba c'est mon père alobi azo confirme aza papa na abanda kopesa ye conseil mingi alingaka ye makasi même Félix aza camarade na ye alingaka ye makasi akoki kosala ya mabe ata mokolo moko me alobi ezali babelgérant bino moko boyebi alobi babelgérant mosusu baye kobebisa nyosa tokotanga babelgérant wana Jean-Pierre Bemba alobi batikeli ye famille na biso apamba bandako po agere bandako ye mokolo abloke tout moyibi munene alobi kaka Kongo ndako gere bandako na biso ya pamba eza soki 50 ya famille gere mwana nyonso abanda kozwa ata 10 000 francs na fin du mois ye akangi nyonso Jean-Pierre mpona mbo Jean-Pierre Muyi alobi il respectaka makasi Augustin Kabuya mwana bute wana Jean-Jacques apesaka respect makasi na Augustin Kabuya mwana bu apesaka respect makasi na Jean-Marie Kabunda alobi union sacrée c'est le social d'abord union sacrée c'est la vision du chef de l'État vrai ou faux vrai alobi mais il y a d'autres leaders qui sont venus pour demander les postes. Azana muto ya azobwakela. Grand frère na biso tokobenga le chat par son nom. Jean-Jacques alobi mutu moko boy. Kombo na Jean-Pierre Bemba kombo. Muyibi aye koluka bapo. Alobi idéologie à UDPS c'est le social d'abord. Il faut passer la social d'abord. Tokosenga na moko Ntombolo moi mai janvier eza na pasi est-ce que vous omona ngo te crise eza makasi mais boakela bato ata basemule boakela bato biloko ya kolia bato basepela
basumba 3 fois par jour bato bazotungisa ngai tozolia te balobaki na Tanganyika baextraire 10 000 tonnes ya mbisi na jour moko me mbisi wana eza eye tobanda kolia. Deuxième jour babimisi bamami wata na batati wata biso bakongolo tolobi tokolia na mami wa tokolia na tati wa tokotia bango mungwa tokokalinga bango tosengi bango bayela biso batati wa bamami wata po machine ezo extrait na yango tolobi boye kaka ye moko wana Jean-Jacques alobi il n'y aura pas de poste à vous donner. Félix c'est notre coach. Félix ndeko coach yende muto akoklase yende ibenge vrai ou faux nazo répéter ngo boyokanga bien na équipe nationale nani aklasaka bajoueur yeye abo filmenga bien na équipe nationale nani aklasaka bajoueur coach sikoyo bakonsulte bino bakoyala cahier de charge te bino bakoya maboko pa coach aklase bino yo okobeta na 8 yo okobeta na 7 yo okobeta na 2 yo okobeta na talabeta na mkwantongo maboko di sikoyo yo oyembala moko yoka oyembala moko Moïse katobandi sikoyo na Moïse simani mobimba eza materi kaka na ya bango tokotika te. Moïse aye alobi boye alobi bopesa nga primature avec quel baccalauréat quelle intelligence alobi bopesa ngai mini nyonso Lubumbashi Moïse aza vendeur d'uranium vrai ou faux Moïse muteki bitoyo makayabu muteki makala ni ya mipiku bazotia boye azotanda mipiku siko bapeti peuple bakoteka nini Moïse muteki semoule Moïse muteki bikalakasa muteki bameshi bamadesu bandakala sikoyo bitoyo bandakala yo ozoteka biloko nyonso peuple congolais akoteka nini le vrai Katange bazobenga ngai balobi biso balupopo nde ba vrai Katange tolobi ke tobengaka ye kiwelewe yaya bo répéter ayo kango po lobi pourquoi bato ya IDPS baza moto ngai na kokundana na chef de l'état tobo a répondre le ngai nande naza moto alobi bofinga nanu te bozela même na landi Katumbi bazala moto te bozela tozo est-ce que biso tofingi moto biso tozo sende qualification muteki bito muteki makaya muteki maka muteki iranyu omoni iranyu moyo inalume oyo ezosala bitumba lelo bitumba oyo bozoyoka États-Unis na Chine eza Moïse Katumbi tya bitumba ya Irak Moïse Katumbi tya bitumba ya Serbie eza iranium ya Shinkolobwe bato bazo explose na Nigeria na Cameroun eza moto wana eza iranium eza moto aza mercenaire vrai ou faux na yango tosengi na notre grand frère Mamping rapport de Mamping tosenga grand frère tonton Mamping yaka rapide kangala biso Moïse d'ailleurs Moïse aza mundele oncle Mamping yebake Moïse aza métis mama na ye aza soki zambien papa na ye aza portugais aza mwana Congo identité voilà tolobi boye un monsieur qui regardait le Congo par la fenêtre ayaki tina Kasumbalesi
azolunga moya kokota ese bakotisaki ye biso nde bato motema malamu topesi ye nani beki topesi ye ka passeport akota awo sikoyo akomi koya topesi ye primature ozobela te un monsieur qui a pilé le verbe piler au temps présent je pile le manioc ye apilaki bapigime bapigme bayaki awa balobi apigi abeti biso bapigme na maboka bemba guerre ya 4 jours na Kinshasa wapi gota za bana klase bakufaki na Gombe awa alors tozosenga na tonton Mamping akangela biso Jean-Pierre Bemba tonton Mamping azokoma dans 2 jours peut-être le lobby tonton Mamping azoya le 22 du 21-22 bazotia kotia tribunal pénal international à Kinshasa tonton Mamping azoya kozwa 430 personnes en commençant par Joseph Kanambe Hippolyte Mwana Marceline na tonton Mutuali yo yebi Marceline yo yebi tonton Mutuali zoko bazabarwa lobi toyoki atteindre sur lettre Félix je vais m'intégrer na union sacrée tellement mandefu on s'intégrer wapi yaya naloba faux conseiller bako yebi yoka ba faux conseiller lobi atindi lettre boyoki lettre wana muntu aliboso kolobango mende alobi ke Kabila va s'intégrer de l'union sacrée bolingo osala biso osali boma te biso avant aya akata mandefu nyonso aya kutu pete tozopesa condition makasi Kabila alobi na lingi na s'intégrer na l'union sacrée akata mandefu nyonso alongwa rande akoma Congo wana condition akolongwa rande ndengeni parce que aza rwande de naissance aza alongwa mboromboro siko kolongola mboromboro ndengeni awa tozocontinue ndeko na ngai balobi Jean-Pierre Bemba un criminel de naissance l'homme qui a pillé qui banque centrale ya ba français boyebi yango na Centrafrique mutu apillé qui banque na Centrafrique Jean-Pierre Bemba Pascal Nyembo vendeur de diamants au centre ya expertise ya matière précieuse balibéré pour nani bayebisaki biso que ministre ya justice aza ya IDPS vice ministre ya IDPS nzoka aza ya biso te aza ya kame alors bakoyebisa biso nani apesaki ye poste wa peuple nde azosenga eza ngai te bolandi leila ya MONUSCO balongoli ye leila ya MONUSCO bazongisi mama Bintu Ketia Guinéenne aza Guinéenne ya mwasi Bintu Ketia ye wana azoya Keita merci Bintu Keita ye wana azoya merci beaucoup. On a inauguré comme il y a 4 bateaux de pêche, il faut boyer bayango. On a inauguré un bateau au de la Kisangani, na Bolobo, MB, Luano 1, la nouvelle flotte fluviale. Balobi merci Fatina Kisangani, bateau à Kitoko. Bientôt. Yaya tolobi boye Ngoi Mulunda musalo na ye monani Ngoi Mulunda na 2011 ayebisaki biso tokolela na monoko ya mboka biso mpe tolobi ke yo nde okolela na monoko ya mboka lelo Ngoi Mulunda aza na kati ya Kasapa baboyi kutu asamba bazolika bavoka lobi na yoki bango baboyi bazolongole na Kasapa bazole na Kinshasa akoya fungule akobeta 20 ans de prison po asali un tribal vrai ou faux ba preuve
ezali butu ya lobi bato babundaki na kasumbalesa baluba na baluba ya Katanga babundi bakati balubakati na baluba oyo ya Mbujimayi babundi mais baye ko comprendre que tozo sala erreur balobi totia na se po bawewa babimaki ebele babeti bango sérieusement tina bandako na bango IDPS viva bawewa babeteki bango sérieusement balandi bango tina bapale balobi te on cesse le fait boyoki bato kingo kumanza balobi Katanga ni ye soki bozosaka na biso nde bakatange tokobeta bino baluba ifo bavanda kini ekoti mais bakokanga ya un général batangi déjà comme on a na Lubumbashi na gouverneur oya na wesh soki muyeshi bazokanga ye si la lingete ezalaki kuna muyeshi akimi premier jour si la lingete akomi muyeshi abatami na se ya mesa alobi boyebisa bango ke na voyager deuxième jour ayeboye akimi nazobela aza na Afrique du Sud malade pourquoi bato nyonso bazobela kaka Afrique du Sud kabale ezali na Afrique du Sud Ramaphosa ke moko lisusu awa balongole na Kinshasa ake Afrique du Sud nazobela mais pourquoi bato bazobimisa bango anere musala yo ni deuxième bazosala musala te il faut badégager bato nyonso DG po bato wana ya Kabili bazobima ndenge nini tozoyoka ke Mabunda Lioko abimaki na mbongo nyonso ya assemblée asombi lupango ya munene na Dubai bon abimi na mbongo ndenge nini muko antombolo fongola misu banda nano kolongola ba DG ba directeur nyonso ba OCC ya kala ba chef coutumier directeur ya ba DGM ya ba ONATRA ya aéroport bango nyonso balongwa ndeko na ngai tozo continuer bayebisaki biso Kabila aza China Rambo lelo China Rambo eza wapi na lizo yebisa bino tikokoma le 31 bazokanga Kabila po akomi kosenga kote na nyo sacré oyo akosala nini asalaki politique esesili balobi koloba lisusu te banda nien je vais m'intégrer français yango intégrer élection nous sommes venus pour souder la relation bilatérale la relation bilatérale doit être soudée attends moi na yokola premier akola ba français ndenge nini batuniye monsieur Kabila vous êtes de quelle confession tantôt Kimbangu tantôt catholique tantôt protestant attends melo français nini wana mélanger yoka batuniye monsieur le président vous êtes de quelle confession osambelaka wa tantôt Kimbangu tantôt catholique melo changisha oyebi ke mwana na nga sozo planter yo loba bien je suis tantôt catholique tantôt kimbanguiste tantôt protestant balobaka ndenge wana te tantôt kimbangu tantôt catholique melo yaya nde baprésident obune kozosepela na bango oyo alie epo na bango batomate na bomwana oyo aza na matama ya kitoko ya fosete bozo comprendre kaka te visionnaire mwana ya Mukishi Cassandre grand visionnaire oyo alobi il faut na consulter na concerter te consulter vient du verbe consulter va vers le médecin c'est le médecin qui consulte le malade est-ce que tu consultes qui bemba te tu consultes kabunda te tu consultes qui bango nyo tout tendance confondu na yango tolobi boye mutu moko alobaki ke aza China Rambo Shadari lelo uwe Shadari uwe Mende uwe Papi Tamba uwe Koko Nyangi uwe Bitakwira uwe Denis Kambai uwe Kalevu Mutombo mutobo mabatu me bafundi ye epa ya Christopher Ngo mwana mbo
ya propre afundi ye na Muyambo abakisi na Frank Jongo abakisi alobi Caleb aza criminel. Caleb asalaki fiyo ya munene na fleuve soka tie mobimba bafongoli mai oketi na fleuve okufi. Alors Caleb aza mutu aliboso akende Guantanamo. Mais avec Kabila akende na Guantanamo tosengi na communauté na vieux mamping tiela biso nanu na zo to futi 1000 francs chacun ozo koto beti mbatamo moko akende Guantanamo na litama bimbi boy bide pesi viva na sengi James Sazawa beta bilo. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, le professeur Willy Kitobo Samsoni maîtrise le secteur des mines et gagne le pari de la mobilisation des recettes publiques. Désormais membre de Cobalt Action Partnership, le ministère congolais des Mines a abattu un grand travail dans sa sphère. Contrôle régulier de l'application effective du nouveau code minier, loi sur la sous-traitance et paiement de la rétrocession due aux entités territoriales décentralisées, ouverture et attractivité du secteur des mines aux investisseurs, relance des entreprises du portefeuille de l'État, le ministre Willy Kitobo assure le suivi et contrôle technique des activités minières sur toute l'étendue de la RDC. Focus, augmentation de 66% des recettes, le directeur général des impôts Barnabé Mwakadi Mwamba, en technicien avéré, impulse les performances de la DGI. Dossier Eshima 2021, année de tous les enjeux. Nation, Hubert Mihimi Mouawa, directeur général de la Sona Hydroc, présente ses vœux de nouvel an au président de la République. SU, la rétrospective 2019-2020 du ministre Thomas Louaka, un mandat placé sous le thème du redressement du système éducatif du supérieur. Agence de prévention et de lutte contre la corruption, un casting à refaire. Économie, Eshima Magazine revient sur les commerces générationnels en RDC. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.